Masiya banda tobandaki le premier, tozokolanda mateyi na biso ndenge ezolekela, ndenge tozotanga, tozokoyoka yango na bandeko na ngai, bamama na ngai osi babandi koteya deja. Tozoyeba ndenge tozokolanda Nzambe azopesa biso. Mpe moto nyonso se toyebi biso nyonso lokola toza bandimi ke sanza oyo ya 4 mois ezalaka sanza tokanisaka kufa lisekwa na Yesu Masiya. Ebandi na biso te, ebandi na Exode. Bana Israel mpe basalaki Pâques, basalaki fete ya koleka, fete ya kokangolama, lolenge tozwaki mokolo ya liboso na mama na biso Ana. Pâques ezolakisa delivrance, Pâques ezolakisa kofungwama. Eloko moko ezalaki ekangama efungwama, eloko moko ezalaki bloke efungwama, likambo moko ezalaki bloke efungwama. Nango tika ndeko na nga, molingami na nga, nyonso eza bloke na bomoi na yo na nga, na famille ya yo na nga, na bana na biso efungwama. Po te oyo eza sanza ya kofungwama na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Eza sanza delivrance. Bisika nyonso bato bazo kotatola kombo na Yesu. A partir ya lelo kutu tokomona ba catholique lelo yango basalaka marche, alobi bakosala marche na ba bougie, bakotambola na butu na ba balabala na ba bougie na bango. Ka semana santa, semaine saint ya kokanisa Yesu oyo ayaki kokangola yo na ngai na bowumbu ya masumu, oyo ayaki kokangola yo na ngai na bowumbu mikakatano ya mokili oyo. Nango tozotanga makomi na biso na mokanda ya Like, toza na Like na chapitre 22, toza na chapitre 22, tokobanda kotanga na verset 7, tokotanga 7 ti na 23. Tozala na patience, lelo eza mokolo meme na moi mpo na mona ezosala mpasi. Makambo oyo totangi bokotanga yango susu na Matthieu, bokotanga na Matthieu na 26, na chapitre 26 obandi na 17 okoki kosilisa na obandi na 17 okoki kosilisa na verset 26. Eza na eza na Matthieu chapitre 26 obandi na verset 17 okoki kosilisa na verset 30, 17 à 30, ndenge mpe totangi yango na Luc 22. Bandeko na ngai, oyo ezali histoire ndenge Yesu akufaki. Biso nyonso toyebi ke lelo oyo semaine oyo eza semaine ya santa, semaine santa o semaine saint ya kokanisa pasi ya Yesu oyo akufelaki biso. Me Yesu avant akufa, balobi na biso lokola aza Nzambe, azalaki Nzambe alata na vivre seko te, na ye na mokili oyo mpona ya kobala kobota te, na ye na mokili oyo mpona ya kosala ambiance te, mayelaki na mission na ye. Mission na ye ntango ekokaki, esengeli kaka akufa mpo azonga epai ya awutaki na kiti ya bokonzi na ye. Yango tomoni Yesu abalaki te, Yesu abotaki te, me lokola ayaki kaka mpona koya kokangola yo na nga, yango nde likambo oyo esengelaki akokisa. Ntango na ye, ntango amoni ke ekomi pembeni, Yesu abandi kolengela feti ya koleka. Feti ya koleka oyo ezali te Yesu abandaki yango. Lolenge nauti koloba, ebandi kati na mokanda ya Exode, ntango bana ya Israele babimi na Egypte. Feti ya koleka ebandaki kuna. Siko ezalaki chaque mbula mpe bana ya Israele babandaki kosala yango kaka. Bana ya Israele babandaki kosala ti ntango na biso oyo ezali kokontinue feti ya koleka nde yango oyo. Feti ya koleka eza feti ya Pâques. Yesu mpe ntango yango ekoki ya feti ya koleka, esengeli ye mpe asala yango na bayekoli na ye. Yango atindaki bango awa, toyoki na mokanda oyo ya Like, balobi atindi Jean na Pierre bakende koluka esika oyo bango bakoki kolia, kolekisa feti ya koleka bango kaka bango moko na bayekoli na bambula mosusu, mpo Yesu asalaki 33 ans na mokili. Tokolobaka ebongo na bambula oyo elekaki nyonso, chaque mbula asalaki feti ya koleka te, ezalaki nango ezalaki koleka. Me oyo ayebaki ke oyo eza feti na nga suka, esengeli nalia yango na bayekoli na nga kaka. Yango atindaki bayekoli bakende oluka esika oyo bango bakofanda. Sikoyo bayekoli batuni, esika nini tokende kosalela? Atindi bango, bokende na mboka moko. Ntango kaka bozokóma na mboka wana, bozokota, bokomona mutu moko na eloko na ye na lipeka, eloko ya mai na lipeka. Bolande na nsima esika ya kokota bino, mpe bokota na ndako wana. Nsima botuna mutu wana, boloba, esika nini mokonzi na biso akolela kolekisila feti ya koleka na bayekoli na ye? Akolakisa bino na etage. Halleluya! Nzambe aza Nzambe ya miracle. Bayekoli bazokende kaka, bazotindama kaka. Mpo na nini? Ye moko Yesu sa abongisaki bisika na ye. Ayebisi bango ke bokokuta si babongisi ndako yango ya monene, si babongisi salon, se basali décoration. Bayekoli mpe bakei. Ntango bakomi kaka ebandeli ya mboka, bamoni mpe mutu na eloko na lipeka azokende. Bango mpe na nsima, bango mibale bazolanda. Balandi ti epai tata wana akotaki, bango mpe bakoti. Tata wana akóma na kati ya ndako, atala bato na nsima ndako. Mokonzi na biso atindi biso esika wapi ya kolekisela feti na koleka na bato na ye? Mama, soki yo na ngai, nayebi te, me fo mona makambo ya Nzambe ezaka ya Nzambe. Nayebi te soki réponse nini okopesa na bayekoli oyo. Bayekoli, oyebi te mokonzi yango mpe oyebi te. Me tata wana alobi, bomata na etage, bokende na etage, bokomona esika eza deja kobongisama. Bamata na etage, bakekuta salle monene ya feti, badekora, babongisa kitoko. Bango bakomi kuna kaka, bake mbala moko na cuisine, balambi, babongisi biloko, batie na basani. Nsima na ngo mpe nini elekaki? Ndeko na nga, soki yo na nga lelo esika kaka microphone, kolobaki mokonzi na nga aza na posa, lakisa esika salle ya kolekisela feti na bato na ye, réponse nini okopesa? Nayebi kutu bino nano te, mokonzi yango nayebi te. Bofuteli salle mbongo te, mpo salle nyonso balekisaka feti baluwaka. Fo kutu omizwila yango bien avance, opesa ndambo avance. Ntango mokolo ekokokoke kokokisa, soki okangano yango bien avant te, ososala mariage, anniversaire, makambo nyonso okosala, omifutela salle te. Yo okende kaka mbala moko, okende ozwa salle ya bato bayebi yo te. Me réponse bakopesa, bakozwa yo moyibi, bakobeta yo. Soki okoganga ye, olaka tunu, bato mpe baye, babeti beti yo. Mpo na nini ozokende koyiba salle ya bato? Oyo te ozokosuka réponse, yo oza espion, oza moyibi, olingi oya koyiba na ndako na ngai. Yango ozoya koluka salle kaka mbala moko boye, mpe bozoya kolanda ngai na nsima, sa kobenga ngai, boloba na ngai. Me moto oyo azalaki moto akomikitisa na malembe nyonso, atunaki te mokonzi nini, alakisi bango, bango kaka, bomata na etage, salle eza kuna ya kobongama deja. Lolenge moko mpe ndenge Yesu ava akɔta na Jérusalem, ntango bake kofungola mwana meme, ntango alobi, bokende, bokokuta mwana meme akangama na mama ne na singa. Soki batuni bino, loba, mokonzi aza nango posa. Ntango mpe bakendeki, bakuti mwana meme na mama ne bakangama na singa. Mwana meme oyo azalaki na esengo mpo aza na singa, me aza limité. Azalaki na esengo mpo na nini? Place wana bakanga ye, mai eza. Place wana bakanga ye, matiti eza. Me meme wana akomaka mosika te. Epai baninga bakende osakanaka na mosika, ye akendeke te na mama na ye. Epai baninga bazovoyage, bakita, bamata, ye akendeke te mpo aza limité na singa. Me ntango Yesu atindi, alobi, kende kofongola ye. Soki batuni bino, loba, mokonzi aza nango posa. Ndenge mpe bakendeki, bakolo meme bazotala bato baye bazofongola meme. Nani atindi bino bofongola meme? Mokonzi aza nango posa. Basukelaki wana, meme wana afungwamaki. Ndeko na nga, meme wana azofungwama na sanza oyo, eza yo na nga. Meme wana na mama na ye bazofungwama, eza yo na ngai, eza biso na yo, mabota na biso, bana na biso bafungwami na sanza oyo ya avril, sanza oyo Yesu Masiya akotaki na Jerusalem, sanza oyo yango Yesu Masiya mpe atekamaki, halleluya, mpo na yo na ngai tokangolama. Lolenge moko ndenge mpe bakendaki kozwa salle oyo ya feti. Bandeko, ntango babongisi bilei, bayekoli bakebenga Yesu. Baye sikoyo na bayekoli nyonso batikalaki. Toyoki malamu awa, bale, bameli. Me ntango babandi kolia, Yesu abandi koloba na bango na mesa. Bandeko nanga, place ya kolia na komela, place masolo nyonso mpe ebimaka, place mpe basekele mingi ebimaka. Eza na basekele mosusu, moto asala yo mabe, mama, kabele kaka eloko akolia. Na nzela akolia, okoyoka makambo ebele ebanda kobima na monoko na ye. Yesu awa abandaki koloba: "E oyo nazwi kolia na bino eza elambo ya suka. Nayebi so mokolo na kolia yango se kino Nzambe akokokisa bokonzi na ye awa na se. Nakokoka su kolia elambo oyo na bino te." Abandi koteya bayekoli na ye. Na suka, Yesu aye kozwa lipa. Toyebi malamu, abondeli, alobi, asengi merci epai ya Nzambe, alakisi epai ya Nzambe, akatikati, atie yango wana, apesi na bayekoli bakabola mpo balia. Nsima nango oyo aye kozwa vin, azwi ya vin, alakisi yango epai ya Nzambe, abondeli, akaboli mpa bayekoli, alobi: "Lipa oyo eza signe ya nzoto na ngai, eza nzoto na ngai oyo nazopesa bino. Bobanda koliaka yango ntango nyonso mpo bokanisaka nzoto na ngai." Alleluya! Yango mondimi nyonso oyo aza mondimi, soki oliaka nzoto na Yesu te, oza na bosangani na Yesu Masiya te, mpo esengeli tolia nzoto na ye. Lipa wana oliaka, mama, komona lipa te. Ata kutu bapesi yo biscuit, ata to bapesi yo bikedi, me ntango babondeli mpo na yango, etikali so kikedi te. Etikali mpo na bamboka baliaka kikedi na bambala, mpo mapa eza pasi. Ntango mosusu batokisi mbala, batoki, basali kikedi, linioko eza kaka elambo. Ntango yo ozolia yango, mona yango mpenza ke ozolia mosuni ya nzoto na Yesu oyo akufaki mpo na yo na ngai. Mpe ntango bakabolaka vin wana, eza makila oyo Yesu Masiya atangisaki na gomba Golgota, na ekoti ya nzubu oyo alataki, ekoti ya Alleluya. basende. Ndeko na nga, balati so ekoti ya basende, bafina yango na motu na yo, bongo oyeba pasi ndenge eza. Me Yesu andimaki yango. Ndeko na nga, oza kaka ya bomoi, bazwa maboko na yo, bazwa basete, babeta ya minene minene, bongo mona pasi wana. Ndeko na ngai, kaka ndenge oza na bomoi, bazwa basete na makolo na yo, babanda obeta na bamarteau. Nde tonga ya pamba tokende ozwaka, oza maladi mpo ozwa tonga na yo. Bamama mosusu, ndenge tozaka na age oyo, fo abanda oganga, fo basimba ye. Bongo sikoyo yo tala sete, tonga kaka mpo batia tu seconde, balongoli, togangaka. Bongo batobolo sete, batia yo lokonga. Ndeko na ngai, pasi wana, pasi wana. Yesu alobi: "Makila oyo bomelaka yango mpo bokanisa pasi na ngai." Ndeko na ngai mwasi, bato okanisaka pasi oyo? Eske soki tovandi, tososolaka pasi oyo na bomoi na biso? Ese tososolaka oyo Yesu asalela biso? Ntango bakaboli, bale, bameli, Yesu ayebisi bango: "Na kati na bino moko akoteka ngai." Balingami na ngai, na kati na biso moko akoteka biso. Moto atekaka moto azalaka mosika te. Moto asalaka moto mabe, kaka yo liaka na yo, melaka na ye, ye wana akoteka yo. Moyibi akɔtaka na ndako oyo ayebi plan ya ndako, oyo ayebi soki bokoti boye, bozwi boye, bokoti boye, bobimi boye. Soki ya kokɔta, tala, apesi plan nyonso sikoyo na bandeko mosusu, ya tikali libanda. Moto nyonso asalaka mabe na moto oyo yo oza na ye pene, ayebi yo malamu, ayebi kati na yo, ayebi basekele na yo. Yesu alobi: "Moko kati na bino akoteka ngai, kasi mawa na moto akoteka ngai." Loba: "Abotama na mwasi te." Tala liloba oyo: mawa na yo tekaka baninga, mawa na yo salaka mabe na baninga, mawa na yo oyo oza Yuda, omesana kotonga baninga, omesana koseka baninga. Mawa na yo Yuda, motema mabe, ozolia na moto, ozomela na ye, me ozobalukela ye. Mawa na yo Yuda. Bayuda baza ebele lelo oyo, bisika nyonso toza, bayuda bazali. Me mawa na Yuda oyo, loba: "Botama na mwasi te." Bandeko na ngai, tomikanisa. Soki oza Yuda, bongwana. Yuda akendaki kosuka na komidiembika. Ntango akokaki kosenga pardon te, moninga Pierre awanganaki Yesu, abikisamaki, me Yuda akufaki libela. Akufaki libela. Me yo na ngai toza na bomoi. Soki oza Yuda, otekaka bamininga na nyonso oyo osalaka ya kiyuda, ntango yango oyo, bongwana. Amen. Bongwana, ndeko na ngai. Natiki Alléluia. ntango na ngai pa mama Ana. Ntango na biso ezokende mpona kobakisa liloba na Nzambe. Nsima apesi ntango na mama Makiesi. Merci. Merci mpona kopesa ngai nzela, ma Marie. Nzambe apambola yo mpona liloba ya lisekwa na Yesu. Nakanisi mateya oyo tozozwa lelo oyo, poso nyonso, eza mateya ya sika te. Yango tozwaka kaka mbula na mbula, ndenge bayebisaka na bana Israele ke bosalaka kaka boye mbula na mbula. Soki eleko yango ekoki, bosalaka kaka feti ya koleka te, boliaka kaka mapa ezanga levure, boliaka misuni batumba, boliaka na ndunda ya bololo. Yango wana, ndeko na ngai, toyoki awa Yuda ye moto atekaki Yesu. Yesu amiyebelaka na ye yango banda na ebandeli ke moto akoteka ye ezalaki Yuda. Soki totali na ntango ya bana Israele, bango mpenza bazalaki na bokonzi ya likolo te kati na bango. Mpo na nini? Mpo na mabe oyo ya lisumu eutaki na likolo ekweyaka na se. Bango na kati ya jardin Eden bazalaka na bango na kimia, kasi baparti lisumu moyini akweyaka kouta na likolo na masumu na ye, yango eyaki kolongola alliance na Nzambe na bato na biso wana ya kala. Me na moment oyo alliance ya sika na biso eyaki kozonga na Nzambe, mokolo makila ya Yesu etangaki na ekulusu, mokolo alliance ya biso ezongaki ya sika na Nzambe. Yango na bandeko na nga, Yesu akufaki mpo na yo na ngai, mpo biso tobikisama, mpo tozongisa alliance ya sika na Nzambe, mpo tolongwa na mabe. Kasi Yuda oyo atekaka Yesu asukela ndenge nini, bandeko na nga? Yuda oyo atekaka Yesu akendeki komidiembika. Libota na ye mobimba, Nzambe apesaka yango etumbu, basilaka na kokufa. Na mbongo wana atekelaka Yesu, akoka lisusu kolia yango te. Ake kozongisa yango epai ya bato, bato oyo atekela Yesu balobi: Lokola tosi topesaki yo mbongo na yo, eza lisusu ya biso te." Na mawa wana, ndenge amonaki baza kosala Yesu, azwa mbongo wana, ake kobwaka yango na kati ya temple, mais epesaki deja retard. Yango wana makambo oyo tozali kosala kati na mokili, ntango ozosala makambo, ndeko na nga, soki oyeba likambo nini yo ozosala oyo ekosepelisa Nzambe na oyo ekosepelisa ye te. Soki yo otekaka kaka baninga oyo ozalaka na bango elongo, longwa na bizaleli wana ya mabe. Ndenge touti koyoka epa mama na biso ke ndenge tozali ya Bayuda bazali awa, Yuda autaka na ye mosika te. Yuda azalaka kaka pembeni, oyo oliaka na ye, omelaka na ye, osakanaka na ye, osalaka ne makambo nyonso. Ye wana kaka Yuda atekaki mpe Yesu. Biso mpe Bayuda wana kaka, bango wana bakoteka biso, toza na bango elongo. Ndeko na nga, moyibi oyo akotaka na ndako azali moto oyo ayebaka plan nyonso ya ndako wana. Ayebi esika bakotelaka, ayebi epai babimelaka, ayebi esika batiaka televizio, ayebi esika babombaka mbongo, ayebi esika batiaka eloko boye. Yango wana ntango bakendeke, bayebi deja toko soki tokomi, tokofungola kaka porte na modele oyo, porte ekofungola mbala moko. Ntango tozokota kaka mbala moko, baza kozwa, baza kozwa, bazokende. Mpo ngai, soki moto oyo ayebi plan ndako na yo te, akoya kofungola yango ndenge nini? Akokende kozwa eloko ndenge nini oyo esika ye ayebi te? Bobele moto oyo kaka ayebi baplan nyonso ya yo, ye moto wana akoya kofungola ndako, ye moto akopesa plan na yo. Ndenge Yesu, ndenge Yuda apesaka plan ke oyo ngai nakokende kopesa beze, ye wana Yesu Kristu bokoboma. Donc akendaka mpenza kosala signe na bato, akei mpenza asimbi Yesu. Yango wana bomoni ke Pierre, Yohane na kanda na akati litoi ya moto wana. Yesu lisusu asiliki. Bandeko na nga, tozala bato, tolongwa na kiyuda soki tozalaka Bayuda, mpo kiyuda eza mabe. Yango wana tozokende kala, tozo parti ya lobi epai bakende kobomela ye. Tozokanisa deja alliance ya sika na Nzambe. Kolinga kokwesa alliance na yo wana ya sika na Nzambe te, po alliance wana yango ya libela na libela. Paki na biso ezali Yesu Kristo. Po Paki oyo ezalaki ko, feti ya koleka ezalaki kosala bana Israël kobanda na Genèse ti na mokanda ya suka ya Malaki. L'heure Moïse akufi, eye na David, eye na, Sa, na Saul, eke na Samson, eke soki na nani, ba mikonzi wana nyonso bazalaki kosala yango mbula na mbula. Mais na suka na yango kaka Paki na bango wana ezalaki lisusu na valeur te, ekadukaki. Paki ya solo yango oyo Yesu ayaki kokufela biso. Paki ya solo mpenza yango oyo Yesu Kristo. Tika Nzambe apambola liloba na ye. Napesi nzela na mama Makiesi. Nzambe apambola bino, apambola mama Ana mpe mama Kise, apambola mpe lisanga mobimba biso bato tozali koyoka. Eh, likambo ya Paki, balingami, yango nde tozali koyeba, yango nde tozali koyoka mokolo na mokolo. Mutu oyo ayebaka ntina ya Paki te, nasila tolimbola vraiment Bibilia mpo na moko na moko ayeba comprendre. Paki ezali nini? Ndenge towutaki koloba banda na ebandeli, Paki ezali boyokani ya biso na Nzambe. Paki ezali connexion. Paki ezali ba cadeau te. Paki ezali ba fete ya pamba pamba te. Paki ezali ba chocolat te. Lobi toyokaki nini oyo elakisi Paki. Paki eza adoration. Lelo mama Marie asosolisi biso ke Paki ezali kokabola makila pe lipa na Yesu. Lobi namekaki ko toucher yango mais nakotaki na chapitre te po toza nanu pe na mikolo ebele. Moko na moko ndenge kaka tozali koteya nde tobanda ko decouvrir. Na yango bien aime na paki oyo kosala connexion na nganga te. Yo oyo osalaka connexion na nganga, okendaka na eglise mais makanisi ezalaka na ndako ya nganga, bima na connexion na nganga, sala connexion na Nzambe. Paki emema yo na connexion. Soki ezali na likambo obandaka comprendre te banda kala na tina ya Paki, e tokomi sikoyo na ngonga ya kofungola matoyi na biso ndenge Apocalypse 2,7 elobi ke oyo azali na matoyi ya koyoka, ayoka. Tomonaka kaka na mikolo oyo ya Paki ba mandalala ndenge Yesu amataki na mpunda, yango nde mutu elingi etambola. Mais mandalala wana pona o comprendre yango, mandalala ezalaki pona nini? Faut yoka liloba ya Nzambe. Pona misu ya pamba ekopesa yo toli moko te. Misu ya pamba o comprendre eloko te. Yango nde ole biso tobanda kotombola mandalala tobwaka na b'internet biso toye kotombola kombo na Yesu biso toye na connexion na Nzambe pona kotalisa ke paki ezali nini. Ebele basala b'impact na butu na ba ndoki donc na moyi azalaka na eloko te mais na butu azalaka mvuando. Ebele bakendaka eglise likolo na ye ezali na kati likolo na ye eza libanda po na nini andimela nanu nzambe te aza na connexion na bato ya mokili mais aza na connexion na nzambe te bien aime tozo sambela toyebaka ngo satana atiki biso te Jesus atambolaki na juda juda babengi ye pe satan Po ete mutu ya lokuta, mutu ya jalousie azali satan. Malgre ezalaki na plan ya Nzambe que Judas azala pembeni ya Yesu po ete mokano na Nzambe esilaki kokokisama na nzela ya Judas. A partir ya Judas, yango nde tozali koloba lelo tina ya ekuluzu. Mpo ete Juda soki atekaki Yesu te, ekuluzu elingaki ezala na nguya te. Ndenge makomi elobi ke soki Yesu akufaki te, predication elingaki ezala na effet te. Mais esengelaki Juda azala. Mpo Juda wana azalaki mpo ete yo na ngai lelo totelema, toyeba ke tango tozali kolia, tozali komela, toza mpe na kati ya nzinga-nzinga ya bato oyo balingi biso na bato oyo balingi biso te. Yango wana nde tina ya Juda. Juda, quelque part nakoki kobenga ye ennemi ya bana na Nzambe. Tozali komona ndenge mama Anna alobi meme libo, meme eh, bo, eh, bolimbisi ya pamba epai ya Nzambe akoka kosenga yango te. Mazala na ekipabilite na mabe oyo ye asalaki. Bible ezali kotalisa biso ke eza bana mike bato babomisisa Juda. Omoni bana mike bakendaka kotondela ye, kowolola ye, komaltraite ye na ndenge Judas ayaka ko se suicider. Judas baboma ye na mutu te, Judas amidiembika. Po bana wana mike bazalaki na nguya ya kodiembika Judas te, mais Judas ye moko nde mutu amidiembika. Eza pe lokola yo na ngai tosala connexion na Nzambe na bato na mokili te. Na kati na libota na yo soki ozali na bato batiaka elikya na ba nganga, tant que ozali koyoka mibeko ya Paki bien aime, pekisa libota na yo ndako na nganga bakende lisusu te. Bakende lisusu ndako ya nganga te. Ezali na mabota mosusu ekendaka na bandako ya banganga, ezali na mabota mosusu ndako ya banganga ezali ekila mpo na bango. Mais Judas azalaki nganga en personne bien aime. Judas akabolaki lipa tango Yesu akabolaki lipa na bayekoli, Judas pe tomoni azalaki parmi les 12 disciples. Tango 60 disciples bazongaki, tant que bazalaki 72, mais Nzambe ayebaki ke Judas akokaki kotikala te basala 61, esengelaki siffle 12 ya Israël etambola na Jesus Christ, mais na kati ya na kati ya siffle 12 Egypte pe ezala na kati pour ete 11 disciples baya kokota na chambre haute. Alleluia ba mama. Chambre haute oyo elakisaka bango lolenge nini tokoki kozala connecte ntango diable azali koderanger biso. Ndenge ma Marie awutaki koloba, Paki nanu esili te, mateyi ya Paki toko continuer kaka ko repeter yango. Meme ata chapitre moko nga nateyi, mama Anna ateyi, kolimbola ekozala different. Soki pe mama Kisi azongili kaka ba chapitre oyo toteyi dejà, kolimbola ekozala toujours different, mais likambo tozolobela eza kaka moko. Tika ke Nzambe oyo aza na bomoi apambola biso. Nazongisi parole epai ya mama Kisi. Ya merci merci ba mama na ngai balingami na ngai kati na Yesu Masiya. Ya toyoki malamu Lelo eza mokolo oyo Yesu aliaki elambo na bayekoli. Eza lelo jeudi. Lelo oyo na pokwa soki balie elambo basilisi bake na ngomba ya Olivier epai Yesu akendeki kobondela. Epai mai ebongwanaki mpisoli ebongwanaki makila. Ezali nde lelo. Pa Yesu asengaki, Papa, okoki kosala te kopo oyo eleka ngai, eza nde lelo na butu ya lelo. Kasi na suka alobi, tika ete mokano na yo ekokisama kati ya ngai te. Nango na nionso ya yo na ngai tosengaka mokano ya Nzambe ekokisama. Ndeko na ngai, na pasi nionso oza nango, bosenga nionso oza nango yo ozokoka kozua te, lobaka mokano ya Nzambe ekokisama kasi ya ngai te. Na nyonso ezotungisa sante na yo, lobaka ntango nyonso mokano ya Nzambe ekokisama ya ngai te. Yango tika Nzambe apambola biso, tozo continuer. Toyebi ke sanza na biso oyo nyonso tobando repete kaka kolobela kufa na lisekwa na Yesu, mpo te biso mpe tozwa ya motuya esika oyo toza na erreur mpo tolongwa na erreur, esika oyo toyebaki te mpo toyeba, mpo te koyeba yango nde nzela ya kokende liboso. Napesi maloba epa mama na nga, mama Germaine, akoka kotonda maloba Nzambe apesi biso pe kotika reste ya journee na maboko na Nzambe. Mama Tumba. Mama Tumba Germaine. Mama Anna, kanga mateyi na biso mama. Na kombo na Yesu. Tobondeli. Papa, toye lisusu kopesa yo merci na tongo kitoko oyo yo osili kopesa biso mpo na kolobela liloba ya lisekwa ya mwana na yo Yesu Yahweh. Na tango oyo Nzambe, mokili mobimba ezali kaka ko memorer feti ya Pake. Po toyebi ke Pake ezali ye moko Yesu Kristo. Nzambe, na tango oyo, lelo ezali mokolo monene oyo ye akendeki na ngomba epai akendeki kosambela Nkolo. Oh Yawe, ye moko atikalaki koyebisa bayekoli na ye tango alesaki bango elambo. Basalaka kaka ndenge wana mpo na kokanisa ye. Yango wana biso mpe tozali kokanisa ye soki tokomi na sanza ya Avril. Tokanisaka liseko na ye. Moko na moko, Yawe, azali kozwa oyo ezali kobima na minoko ya bateyi kobanda le premier avril ti lelo oyo. Tozo continuer kaka, Nzambe, mpo ekoka kofungola biso, po mingi bayebaki ntina ya Pâques te. Mais na moment oyo, mingi bazali kofungwama mpona koyoka mateya ndenge ezali kolekela. Yawe, moko na moko azali kozwa oyo esengeli mpona koyeba ntina ya Pâques. Yango wana, Yawe, ezongisa eteni na zomi na mama na biso oyo asili kolesa biso bilei na motuya na mokolo na lelo mpona likambo etali lisekwa. Biso mpe tozwi yango, Nzambe, tobomba yango, totia yango mpe na misala, mpo tokoka koyeba ke ntina ya lisekwa ezali ndenge nini, mpona nini Yesu bapesaki ye mbeka. Yesu ayaki, bapesaki ye mbeka, Yawe, mpo biso na yo tozongisa connexion, mpo biso na yo tosala alliance ya sika, mpo biso na yo tozongisa boyokani na biso ya sika. Nzambe, ezwa na yo nkembo, lokumu na nyonso oyo osalela biso ya kopesa mwana na yo kaka moko, Yesu Kristo, aya kokufela biso bato na masumu. Nani akoki kondima yango na mokolo na lelo, apesa mwana nde lokola mbeka? Azali te, mpe ya kotikala kozalaka te. Zwa na yo nkembo, lokumu, Nzambe, mpo ebongi kaka bobeli epai na yo. Na ntango oyo, natiki bandeko nyonso bake na barendez-vous, na misala, na babisika ya ndenge na ndenge. Bazala na bango elongo, kokende na bango mpe kozonga na bango, tokabi yango kaka na maboko na yo, Yawe. Baoyo mpe bakende na batribunal, zala na bango elongo, Kolo. Biso mpe bato toza na bandako, zala na biso elongo. Nyonso tokolia, nyonso tokomela, tika ete otondisa yango na makila na elonga, po ntango tokolia, komela, esala biso mpasi te, kasi epesa biso makasi na mosuni. Mpo soki moto alie te, makasi ezalaka te na nzoto. Kolia nde yango ezali kopesa biso makasi, mpo moto akoka kosala oyo ezali posa na ye. Totiki nyonso na maboko na yo, Nzambe. Journée ya lobi vendredi na maboko na yo, samedi mpe na maboko na yo.